Abima na wapi? Barezi moto aya na ye. Barezi moto aya na ye. Moto Barezi aye. Esprit la na bavanda na makambo na makapa na koma oteka fumbwa. Kama oteka makala kwanga. Po Barezi koya na moto te. Ah. Barezi koya na moto, moto Barezi aye na oya bien te. Po Barezi ye moko nanu a problématique. Barezi pesa mbwano conseil ko. Manike tika demeure ko, demeure c'est ma fille. Tika ye, tika demeure, tika demeure, yokela ye mawa. Bobunda malembe. Bambwa na bino bafinga sila chaque so sila azalaki na esprit te, mais heure peut-être olela mpe sila. Mais Bellevue baningisi yo kaka mwa mokie trouble olandi yagola ti na prison. Tala soni star monene boye moto lokola ya Gola apesi yo trouble, ondimaki te komolanda ye ti na prison mpo ke kofaire face na ye. Ngango ba jeu wana boye, oh, plainte na yo kota ya Gola asopisi yo, yo kanisa biso okangisi moto, moto asala 10 ans na prison. Koffi Olomide akangisa Ken Mpiana na mboka oyo abima. Na rappele yo nanu mwa bato ya minene oyo bato kozala peut-être na niveau na yo te, baya na level. Koffi Olomide akangisa Ken Mpiana abima, Ferre Gola akangisa Gloria Olangi, Gloria Olangi abima. Nani mosusu akangisa moto abima? Werrason akangisa Patsho RFI abima. Les histoires de la télé, soit tu as deux volets, ou soit otiki théâtre mpo balobela yo te. Tant que tu es là, bando tyoka na minia minia babengaka kaka yo oza lokumu ya mboka, politique de l'écriture oza soki ntango ba utiliser ya mboka. Alors faut to utiliser mpo oza moto ya mboka na biso, biso etake toya ba congolais de père et de mère lokola yo, toko utiliser to faut to exploiter yo. Oza bezomona nga me cherche par quatre chemins et donc il faut mona kaka devant justice. Omoni nde nakenda nde nakoma opesa mpasi okokaka te otala e Barezi mpenza mwana nga mon fils. Il faut botika balinda bamishu bakende kojoue na bachaîne ya binemi ya mams, parce que mwana nkoy aza nkoy, eyelakisa ke balinda bamishu bana visibilité so babengi bango te, baobenga banani? Ata mpe Belvi abengi Linda aoke kojoue kuna, c'est Sila qui est représenté po famille libota baza na bastar te, boso babengi balinda na bamishu te, baobenga banani? Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero ne wana na se nde nango loba bonde de olekisa ba perruque wana, bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différente. Voilà, messieurs et dames, bonjour et bienvenue à tous et à toutes. Barezi Baza, le vôtre, votre tonton, monsieur le journaliste, soif de vous informer, soif de vous servir, l'esclave du travail. Je suis là pour vous servir, vous informer, vous trouver en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Devant vous, je réponds au nom de monsieur le journaliste Barezi Baza, influenceur congolais, journaliste, blogueur. Donc, on est là, on vous apporte des analyses, des émissions correctes à temps réel. Nous sommes à Kinshasa, comme je venais de le dire. Nous sommes précisément dans la commune de Gombe, sur le boulevard Tchatch. Donc on est là. Aujourd'hui, on a essayé un peu tobima libanda, topanza mwa nteke na ndenge ya balabala quoi, tozwa mwa mopepe parce que Kinshasa molunge, ça chauffe ces derniers temps. Moi ezobima na Kisasa, bandeko na nga diaspora, bandeko na nga poto, nayebisa bino, laisse tomber. Moi moko ezobima terrible. Donc na journée moko faut kosukola 4 fois parce que faut être propre. Nayebisa bino, bakuka salite arati. Faut être propre, kosukola mpena mai ekota na nzoto, otie mpe opelisi mwa lusaki vana, mwa malili ekobeta yo mpenza parce que moi oyo, on sait plus comment expliquer. Voilà, merci à Martinez Salle qui est derrière la caméra, la prise de vue, qui assure le cadrage, le son, image. Merci également à tous les partenaires qui ne cessent jamais de me soutenir avec vos conseils, avec vos remarques, suggestions, avec vos soutiens moral, physique, financiers aussi. Là, je vois le couple Fiki pour papa Paul et maman Nathalie Fiki pour FBT Misala, c'est l'agence et assure pour na fret, colis, l'argent, na FBT eza wana mpona bato nyonso, eza partout. Oza na besoin otinda colis na yo ekoma en toute sécurité to mbongo, FBT ezali. Et merci également à Yannick Chamba Godson, boss mboka, deux comme toi je n'ai jamais vu. Et puis ozalaka te, ozalaka yo moko mpe otikalaka moto ya mibale na omona te. Et merci également à la grande famille Camara. Là, je vois mère boss Alima Camara depuis Brazzaville, madame Rukia Camara, gros bisous à toi depuis Paris. Bisous, bisous à toi. Mon ami Star Brazza, je te salue. Merci à Malik Arafat, clin d'œil spécial à toi. Merci à ma grande sœur Fololo, Fololo ya motema, ya Flore depuis Paris. Bisous à toi aussi. Merci à toutes les personnes qui m'aiment. Merci à Jérusalem à la merveille, mon mamie, pour mes colis, c'était bien arrivé. Et merci infiniment à Gaël Fundumena, malgré ozoyamba baappel na nga te mikolo, je ne sais pas. Bato tu boyebi Gaël, boyebisa ye Bareza alobi na TV ozoyamba ye te, pourquoi? Donc Gaël, benganga. Shekina Vumbi, kitoko mpe tai, kitoko mpe dollar, benganga parce que ozoyamba nga pe te. Vumbi Shekina, bisous à toi. Monika Makambo abi baza mabanga eza susu te. Monika Makambo, Monika Makambo, bébé seignol, bébé seignol, na Kisasa na tikala na madame Magi Kapaya, Kapaya wetu, Magi Kapaya, Magi Kapaya, bisous, bisous à toi. Ya Jésus Noël Cheke, Jésus Noël Cheke, honorable na biso moko ya bana Lingwala. Merci beaucoup à tout le monde. Alors aujourd'hui, on va parler de beaucoup de sujets. Restez connectés, hein. Restez branchés, restez connectés, ne zappez pas, likez, commentez, partagez massivement. Alors, premièrement, avant de commencer, je souhaite bah, bonne fête de la femme à toutes les mamans du monde, à toutes les femmes du monde. Ba maman nyonso, napesi bino mbote, napesi bino ba bonne fête na bino, moi oyo eza dédié na bino. Alors, toutes les femmes, partout où vous êtes, partout où vous nous suivez en ce net moment, bonne fête à vous. Alors aujourd'hui, nous allons parler de beaucoup de choses. Nous avons vu que Ya Gola aza libéré. Mais malgré Ya Gola aza libéré, il se murmure. Parce que dans une affirmation, une confirmation, il se murmure qu'il y a encore de plaintes. Oyo, shalom, shalom, peuple de Dieu. Maman Mokambi, Maman Eyenga, Maman Eyenga, pekisa mwana na yo Eyenga. Là, c'est Kofi Olomide. Je venais de suivre une vidéo faite avec Cindy Le Cœur, par exemple, à Brazzaville. Les amis de Brazzaville, tous les abakouk de Brazzaville, sachez que bientôt là, je serai à Brazzaville. Dès que je serai là, je vais signaler tous les abakouk de Brazzaville, toutes les personnes qui m'aiment bien à Brazzaville, quand je serai là, votre tonton sera là pour bientôt, pour quelques jours. Alors, soyez là nombreux pour me recevoir, pour m'accueillir. Na mboka ya Sassou Nguesso. Star Brazza, mon ami Boni Basango, ya Marie-Hélène Maëlé, motema bato ya boss, papa Guy Noël Ngoya, et puis maman Nathalie, Nathalie zéro faute, Nathalie Bumba zéro faute, belle dame, belle dame, honorable na biso mpe Romi Oyo depuis Brazzaville, je te salue. Alors, Eh, biso tolobaki que Bellevue aza na ba attaché de presse, aza na ba communicateur, aza na ba groupe ya bato na ye oyo ba clashaka jour et nuit, bafingaka sans peur, sans crainte. Sila Bisalu. Bato batalaka, bato batalaka biso na internet ba bazoba te. Biso kutu au contraire nde tomibengaka soit disant que ngai na mayele to se taper la poitrine en disant que moi je suis intelligent, moi je suis intello, moi je suis intellectuel. Au contraire, ebele kutu nde peut-être bazalaka bazoba parce que les gens qui nous suivent savent réfléchir. Ebele mpe baza ba plus âgés peut-être que biso et puis ba mayele batalaka mabe euta wapi, bolamu euta wapi. Mabe euta kaka parce que s'il a créé une chaîne YouTube. Donc pour la vie de tous les artistes, s'il a fallu azala kaka na nsima. Ye kaka nde, ye kaka nde, ye kaka nde. Wana eza méchanceté gratuite. Sila amelisa ba lelo bato ebele pema beta ye toro toro les abakuki bo continuer consommer film na biso la poisse. Parce que ba filles ebele ya maboke baza na poisse. Babanda oyokela Sila zuwa banda kala dès le bas âge. Babi mama Shalom ba plainte azoya parquet ya Kalamu lokola mbwa azwi zemi azoyoka ndenge nini akobota heure nyonso heure nyonso heure nyonso eh, bango bakontinue kosala baémission batika baémission bino bofaire taire bato baémission etant que qui dans cette naloba ata lokola malika mbani nde aloba tu es qui dans cette pays oza nani na mboka oyo oza na baartiste comédien c'est tout. Est-ce qu'un artiste pourrait intimider un journaliste? La presse est à quatrième pouvoir dans le monde. Alors les artistes ont besoin d'un quatrième pouvoir. C'est d'abord la presse qui est devant vous. Faudrait nous respecter à tout prix. To mérite respect. Ah, mais on respecter bato te, bato ba rentre bino ascenseur comment? Nous on fait que parler oyo eza na télévision, oyo biso to rametaka makambo tozwi na radio trottoir. To traiter yango toya yango na TV. Et à la télé, le droit de réponse est permis. Le démenti aussi, eza permis. Au moins quelqu'un mot balobeli eza ba fausse information. Tu peux demander une émission ou une interview, tu passes pour dire que non, public na nga makambo alobaki boye eza fausse et tout et tout et tout, c'est comme ça. Alors vous savez ebele boza ba star te. Parce qu'il faut avoir la grandeur. Motema monene ya Sila. Sila a été insulté pendant plus de 2 ans. Bellevue, est-ce que yo na mboka ofingama koleka kwa Koffi Olomide? Na mboka oyo RDC Kinshasa capitale, ofingama koleka Koffi Olomide to ofingama koleka Fally Ipupa to ofingama koleka Héritier Watanabe to Ferre Gola? Heureusement que le ridicule ne tue pas. Parce que moi, la personne qui a avertissement, parce que moi je connais la maison bien. En tout cas, je connais très bien la maison. Hein. Bambolombolo nyonso na baye na nsima na baenviyanga basepelaka te pembeni nanga fika baza bagarçon poise bato ya mabandi wana bauta lemba bato ya jalousie bokoli bozalaka bandako ba chez les parents boenviyanga bocomplexanga natikela bino espace bolamba bolia bomela ata bolambi ye moko madame Catherine bosopi oyo bolambi nayebi te bangulu nyonso to bangombe nyonso ezala na kinga kati ya mama Olive bolamba botya muscade na oya te. Nabendi yo matoi nabi Bellevue étant un artiste faut ozala la grandeur d'esprit, accepte les insultes, accepte ça, parce que si l'on accepte, si l'on accumule yango, pourquoi yo okoki te? Et puis mon ami si azanga succès azanga na poisse depuis banda théâtre kala ti lelo azwa ata trophée alinzanza etoma te baremercia ye mokala moninga no mwasi complexe sans esprit ozobetabeta tu kuna ozo accompagne lokola mbwa azwi zemi okompagne mama na yo azwi lokola mbwa azwi zemi yo mpe wana na nsima donc chaine na bashio na ye. Na porter plainte. Ngai tokosamba na ye devant euh, quoi ça Soki devant le juge, soki ndenge nini, soki devant le tribunal et tout. Est-ce que mon ami, toi tu as le monopole Est-ce que toi tu as l'argent Martin, est-ce que tu as l'argent Tu peux prendre pour moi le matos si tu as l'argent. De la couleur verte. Eh. Yaya. Hmm, 1500, 2000 wapi? Te, 1500, so 2000 tika Martin, tosomba 1500. Oh, yo oh, nga na kinois. Yaya, pesa 500, pesa papier mouchoir. Comprenez comme ça, nous sommes en direct. Hein? Là, on a tout na on a deux questions. Pour moi, nous avons une coopération. Hein? Boni. Comment on a Bah, on a la TV. Carlito. Oza âge nini? Na mwa 2005. Mwa 2005. 2005 oya combien? Na 19 ans. 19 ans. Siko cop na osala yango? Cop na osala yango. Outa wapi? Na uta Tshangu. Tshangu. Obo eza fond combien? Oyo eza fond ya 60 000. Ya 60 000. Siko par jour oteka net combien? Par jour so na teki bien. Par jour so na teki bien mwa ba 40 000 mpe na koki koteka biloko mosusu etikali. Obanda ngo kala? Kala mingi te, semaine prochaine. Obandaki ka semaine passée. Te prochaine eza oyo oya. Donc semaine passée nde donc oyo banda oyo outi oleka. Oyo outi oleka. Sikoyo eloni esala mpo oteka bo? Otangaka? Natanga esu te mpo bapapa esu te baza te. Eloko sikoyo nde esala nga nateka boye mpo nazala na vie ya kozwa biloko ya bato te, yango nateka boye mpo nazala bien nga moko. Donc otekaka, si je comprends bien, otekaka mpo esunga yo mpo oyiba te nde bajeune ya ba age na yo nde bayibaka bazosala bakuluna et tout et tout. Bongo babotaka yo moko? Te, toa 7 personnes. Yo oza mwana 40e? Nga na 6e, c'était 5e. 5e. Obi komona osu nayo? Komona Carlito. Bo bato oyo baotala yo, so eza moto moko motema na ye aza touché nde olobi fois ya 30, 60 000 60 000 déjà en dollars, tokoloba eza déjà ba 25 dollars kaka. Donc peut-être moto moko akotouche, Nzambe asimi motema na ye, alobi apesa yo neti fond ya abakiselo mbongo, apesa yo neti fond peut-être ya 200 000 francs. 200 000 francs eza lokola déjà ba presque ba 70 dollars je crois. Esala yo ndenge? Esalanga bien na Tala kuna. Esalanga bien na sepela makasi mpona esunga ngai. Esunga yo. Esalanga bien. Parce que oza mpe na besoin ozonga classe. Problème te. So moto amonani mpe azongisi classe, ozonga. Osukaki na classe nini? Nasuka na troisième. Na troisième. Bando osala section nini? Mécanique. Mécanique. Ok. Sikoyo so moto alingi asunga yo na omonelo wapi? Ngai navandi na Tshangu na Kingasani suka. Avenue nini nini nini? Avenue Munda. Munda numéro 15. Numéro 15. Mwa mpe pa biso. Wana pa bino. Ok. Munda numéro 15. So moto malamu amonani mpo asunga yo, nga mpe na kobakisa mpe ndambo, toya mpe na ntina Munda numéro 15. Rappelez biso kombo. Kombo na Carlito. Carlito, hein? Ok, merci beaucoup. Merci. Ok. Voilà, zala nga mpe naza suka mbongo te na bakiselo kaka oyo naza nango. Voilà, bomona ya Congo nde mwana azobundana na ye na vie na ye na mbongo te, obakisa kaka genre. Ok, so moto amonani, toya mpenza tozwi avenue makambo nyonso. Oyebi biso kombo nani? Carlito. Ok, d'accord, merci. Teka bien. Voilà, donc comprenez, pour bomona na bando oloba na bando osomba papier mouchoir nde namoni aza jeune abi azoteka, azosala mosala na ye mpo azala ne kuluna te et tout et tout. Donc faudrait encourager ya moke mpe nazali nango ya bafranc, napesi ye e motive lisusu, ebakisele courage. Moto ya motema malamu oyo nga soutenir ye, mon numéro est là, apesi adresse na ye mpe toke oluka ye mpe na ntina Kingasani ya suka. Donc mieux vaut kosunga kutu bato ya boye. Ah, mama Shalom, oloki kozwa mbongo, oki koporter plainte. Mon ami, oloki kozwa mbongo, bolekisa temps inutile ya oki koporter plainte ezanga motu na makolo. Bino na fo bandokaka bambwa na bino oyo bafingaka bato chaque jour. Bambwa na bino bafinga Sila chaque so Sila azalaki na esprit te mais heure peut-être olela mpe Sila. Mais Bellevue baningisi yo kaka mwa mokie trouble olandi ya gola ti na prison. Tala soni star monene boye moto lokola ya gola apesi yo trouble ondimaki te komolanda ye ti na prison mpo ke kofaire face na ye. Ngango ba jeu wana boye oh, plainte na yo nazomona bo bato mo baosala neti bafilaka nga to mpe ndeni ndeni nga so nazwi problème bato nyonso bayeba bapersonne non identifié mais il se murmure que plainte na nga eza kuna bino bosala ba jeu eh? bolokoti kaka moto na loyenge boye to ndeni mpa moto akwei akufeli bino comme ça soki baye bayosala désordre Olapi mokili. Donc yo okanisa mokili mobimba. Mais vie oza sainte te. Oza parfaite te. Bato baza autour tout autour na yo baza mpe ba parfaite te soki ba parfaite te. Bafingaka. Bafingaka baya kokosa ke biso tozosala soki nini recadrage. Wana recadrage soki recadrage. Vous insultez boyelanga ba intimidation te bato bayebi epa na ngai là où j'habite so olingi okutana na moto na justice oporte plainte bayeli ye convocation comme ça se fait toza ba sans abri te toza ba clochard te oyo tolala libanda tozangi quoi quoi manger quoi faire non Hein? Sikoyo ntango ya gola asopisi yo yo kanisa biso okangisi moto moto asala 10 ans na prison Koffi Olomide akangisa Ken Mpiana na mboka oyo abima na rappele yo nanu mwa bato ya minene oyo bato kozala peut-être ya niveau na yo te baya na level Koffi Olomide akangisa Ken Mpiana abima, Ferre Gola akangisa Gloria Olangi, Gloria Olangi abima. Nani mosusu yango akangisa moto abima? Werrason akangisa Patsho RFI abima. Les histoires de la télé, soit tu as deux volets, ou soit otiki théâtre mpo balobela yo te tant que tu es là bando tyoka na minia minia Bando lobela yo kaka po oza star ya mboka. Oza matière ya mboka. Babengaka kaka yo oza lokumu ya mboka pour de l'écriture oza soki terme nini ba utiliser ya mboka. Alors faut to utiliser po oza moto ya mboka na biso biso etake to ba congolais de père et de mère lokola yo toko utiliser to faut to exploiter yo. C'est l'exploitation. Oui, oza lokumu ya mboka. To exploiter te pourquoi? To exploiter en bien ou en mal, oyo amoni kaka kozwa azwi, akozwa azwa azwi te. Mon ami ta Lisa aleki yo na esprit, afandi pa Jérémie tala akomi na level na ye azo jouer na ye, akopela ba relation na ebakisami etu etu akomi na visibilité audience. Mon ami complexe ya numéro 0. Okanisa Bellevue yango lokola aza ndeko na yo lokola yo mon ami Kandi. Donc yo bana tobengo mon ami Kandi ko. Ah Bellevue azala na nouvelle vague kuna pa ma vie bozala baninga, bozala ba amitié. Yo kuta bando saka nzonzi malonga te. Bellevue kuta ayebaka yo. Ayebaka basila po basila bando kuta ne kuna pa major. Nani nga ye groupe Simba. Ako yo complexe bato ya omoni Bellevue déjà ba succès ya bando saka kuna ba film ya bando ya kolela lela. Ali boluki bolata ya amitié. YouTube akangi yango te fongola mpe chaîne na yo osala mpe makambo na yo totala te sans esprit kek nga nga eh. Omizwaka eh? Oza na assurance. Nga ku ba jeune basasi ya gola bosasaka te po ah, ba parka kalamu ndako na biso na premièrement. C'est ma maison. Et puis ata nake prison yango na obima kaka. Parce que soni eza na cas na bino. Ole bozala focus focus bo préparer 6 ans l'anniversaire na bino mais soni. Eh famille libota. Awa ba Bellevue changer entourage. Zala ba bon conseiller. Parce que nga so nazali kaka pembeni na yo na nga na biso jamais kokanisa mwana na te ofula ye ebime yo. Ekitisa valeur ya kombo na yo. Mais ntango boza entouré kaka na baflatter, bana temps te bapesa yo conseil, bana temps wana te. Babaka so balobi likambo ya la contre ya oyo ya yo, natika opimela bango limbondo na fufu. Sila okangisaka mutu te, boya kofinga ye makolo soso libumu hey, eh, bokotisa na paps, bofinga bofinga na biso, ye azaka wana mama tour du monde tala omosakana na poto aobeta bino toro toro parce que elle a un bon cœur. Si la kati na ye aza un bon fond. Tala bakuka ebele mosusu mpe ata bosola na sila te, bomona ye te, bolingaki kaka na mosika, mais bravo nde bolingaka mwana mwasi wana, c'est une bonne personne. Nga nasolaka na mams boye ata ba 20 à 30, une heure de temps face à face, mpe bosololi, otali mutu. Nga natanga mpe philosophie, nayebi mpe koétudie mutu, nakota kati ya mams. Non, sila moto ya matalana te, aza te na besoin. Soki asali moto eloko na droite na 10 heures, na 10 heures 20, mokili mobimba eyebi te. Yo olesa baorphelin, sunga mwana oyo azalaki ya Carlito, aodebrouille na vie na mbongo, okenda kofinancer magistrat soki 1000 dollars so combien opiaki ye mpo bamape bamema ya Gola na convoi spécial, obote abimi mpe kaka na convoi spécial. Tobaka oza eloko te, baodimine yo, tout le monde est abakouk. So sila sila yo osalisa ye bagag na Bellevue TV, mon ami azalaka ti mpona otyaka na place ya sila, mon ami ajoue te mpo monaki aza improductif, aza intekamable, batekamaka te. Mais ozosila boki ota bagag eza na chaîne na ye na bamodero et tout, badudu supu babaka faible commencement, babosana yango te. Les gens qui t'ont tendu la main lorsque tu avais besoin, sila ya au moment où bato ebele peut-être mpe bando oya te pembeni na yo à l'époque, peut-être Bellevue osali Bellevue TV sika, bagag sila osoutenir yo, ta bagag banombre de vues, sila azosalela mosala avec tout son cœur. Kanisa ata bolamu na ye, ere ofandaka ata so mabango eza, tala ata bolamu. Sila alelaka, se plaignaka bi comment les gens qui m'insultent, mais chaque jour bazala bafoto na bureau na yo, baliaka na yo, otransmettre image nini? Esopi yo, yebaka so okangisi, ata okangisi 10 personnes, baobima na bango kaka yo nde moto bando ozala ridiculize. Soni likolo oyo mpenza, soni ekangi ye, kikangi yu, kikangi yu mpenza, ekangi yo mpenza, kikangi yu de la honte. Dans la vie, il faut être vrai la conscience na yo moko, en toi-même tu dois être vrai. Change ton entourage, luka bato baza mayele, baza bien cadré, bacanalise yo. Est ce que lorsque biso tozali pembeni na ngai, oyo nazali pembeni na babétise ebandi oleka boye, orassembler babibwele na bamisusu bawuta so wapi, so babimela wapi, baza na baproblème ya propreté, baza na baminoko solo, bamapeka solo, baya kosakana na bato na réseaux sociaux. Bino bacarrière eza parce que constitue kombo, eh? Ko constituer kombo, c'est pas facile, hein? Voilà, Fivette bakangaki ye eza mpona makambo ya bato ya TV te. Fivette ezali makambo na ye moko privé, mais déjà c'est bon, Fivette aza libanda. Pour toutes les personnes oyo bando posanga question, eza buzz te, bakangaki ya solo na IP crime, mais ezali makambo kutu ya TV te. Yagola abibi lokwa Lumumba apesi babakuka indépendance ya mama Shalom Shalom. Faut être vrai. Kanisa bolamu sila asala yo. Sila azojoue bagage, azolia bamaki, azojoue sitoche kapwani mpo mosala ndeko ne bevie mata na bino. Bozalaka na nkombo ya Sila kaka mabe, bolingi kaka chute na ye, ekosimba te. Bazelaki bamona chute na nga jusqu'ici baza confondu. Jusqu'ici namoni molimo na yo jusqu'ici. Le 19 mai, biso tout toza stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. Soyez nombreux oza na poto futa billet ya koyoka parole de Dieu oyoka musique ya Nzambe. Akosi ngai te loyembo na ngai ya lelo eza ya mawa te. Tous les abakus du monde boya parce que nzembo wana e, eza inspiration. Basanza bamvula eleka nazelaki yango neti abaku. Tous les abakus bo soutenir pasteur Moïse Mbiye. Soyez là nombreux biso nyonso tokozala. Nga nalingaki na se suicider namela ta poison. Donc nga sila se suicider akufa. Asala suicide. Boyebi ko perdre sila na mboka oyo c'est c'est quelle matière première? Parmi nos richesses, s'il a fait partie, azo valoriser théâtre congolais même à l'étranger, à vendre image ya Congo. Bino bo vendre image ya Congo na nini? Lelo oyo bino bokoma kokumisa Bellevue, Bellevue petit de l'écriture. Mpo kaka lelo bamami lokola lelo kozanga mpe ekoti bango trop. Mami lo akoma film. Bellevue akomi. Bobenga su Bellevue petit de l'écriture. Ah, yango na vie kozanga eza mabe fo oboya pauvreté hein. Bamami lo baosala ba succès na mboko baleya ndaya. Est-ce que Bellevue président Elombe aleka na TV alela mpo ya nini? Leya Ndaya na Sila ya balongwe. Groupe Simba elingi ezala destabilise. Boyebi lisolo? Basali groupe la gloire succès na Congo. Boyebaka Pierrot Ndombasi awuta wapi? Pierrot Ndombasi aza mwana ya Sila na Leya. Totala lelo Pierrot succès azosala ya nzete ya nzete. Avocat ya nzete. Sikoyo mwana oyo aza forme epai ya Lea na Sila epuis aye kolonga te groupe sans souci. Mais déjà Lea basala film na Kisasa Moutou rouge esala succès na Congo ya bezo ningana. À l'époque Bellevue était où? Na Kisasa oyo Bellevue était où? Eh mokili hein? Chaque jour de ta vie quand tu te réveilles faut dire merci maman Olive po so bapesaka autorité ya liste te. Okokoka makambo wana te. Okozwa ba grade ya bonheur wana nge ezala te. Ba Suza de Monica baosala ba succès na mboko na Kisasa asali groupe Nana Lumière. Nana Lumière esi succès Bellevue était où? Bobosanaka ya to rafraîchir bino mémoire. Bellevue film de référence na yo oyo soki babi batanga babi kaka meta pinga ah, bamoni meta la folle si nakuta kaka bafilme de référence ebele film de référence Bellevue déjà pas major so bapesa ba principal ya bafilme na nzeli mpe eleka 5 plus baaccompagnateur ya baprincipal basecond rôle soit baleya baza baprincipal yo batio peut-être mwana ya serge patron to alain mabana euh, ozomona ya mwa tro azolela bango nyokole bongo to baetoile certes nzambe atombolaka motu motu mpe azalaki moto l'échec akomi le premier oui on accepte place okoma na bagloire na bonheur obanda koluka yango wana topesi yo mais gloire ekoma te eleka ya nzambe lokumu ezalaka ya nzambe nzambe alingaka te le dieu, dieu que nous, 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 nous prions c'est un dieu jaloux nzambe alingaka te balokumu na ye ekoma ya yo ekoma ya non eh, ah, lelo soki bato basala basuccès na bamboka bokoma na bino bamokala ya mutu te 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 yango si la grand esprit acomprena eh, okobendaka na baja salite oyo te na timba akomobeta bino toro toro la poisse cano sb image kitoko so oleki na sb fo mokili mobimba elobela so ozalaki na problème à vivre. Babakuku bakopesa yo vie. Babakuku bakabaka maboko pete. Me nga ti sikoyo mpe na bosombi nga bakiti ya ndako te, nazosenga na TV. Depuis nakoti donc kuna nasombi bakiti ya sika te. Naoluka mbongo. Abakuku ya motema malamu alingaka tonton asoutenir ngai nasomba bakiti mpe na bameuble ekota na pale. Bamosusu, oh Sila, pourquoi okoki koya te? Tala botika na kokota euh, pardon s'il vous plaît. Bokotisa Linda na makambo te, bobimisa Linda s'il vous plaît. Il faut botika ba Linda ba Michou bakende ko jouer na ba chaîne ya binemi ya Mams. Parce que mwana nkoy aza nkoy eyelakisa ke ba Linda ba Michou bana visibilité so babengi bango te baobenga ba nani. Yo ajoua te pa Mutshopi po ani et tout et tout non. Ata pe Bellevue abengi Linda aoke ko jouer kuna. C'est Sila qui est représenté po famille libota baza na ba star te. Boso babengi ba Linda na ba Michou te babenga ba nani. Bayebi ke audience eza makasi na SB. Bilongi ba bomona te ke so partout ba bakoki bamona so bamoni elongi ya Michou to Linda bayo signaler ba présence. Je suis là pona bonbon na biso Linda. Je suis là pona bonbon na biso Naomi Lokwa. Je suis là pona bonbon na biso Michou Mbebele. Le diamant du président. Donc bokotisa ba polemique te o nini nini non. Linda aza pe traitre te, aza mwana ya mams ya liboso. Moto akotrahir pe mams kuna aza te. Donc botika ba division wana etant que vrai Habacuc, etant que tonton na bino, je vous dis arrêtez toutes les polémiques ici autour ya makambo ya, ya, ya Linda s'il vous plaît. Linda aza star lokola Sila. Michou aza star lokola Sila ba Naomi Lokwa. Ba Gatsby so babengi bango te bakobenga banani. Bellevue aza na bana nini abimisi ya makasi oyo bakobenga mpenza batelemi boye balie libaya baya ata mibale ata babengi bango wapi place binemi ya mams bakobenga bango bake kojoue balakisa force balakisa esprit eza ekole ya makasi oh, théâtre ekomi lokola baje concours ya baekole te oyo batie bana malula contre peut-être bana masamba bino mo bozwa ba réponse toyebeke bana malula kuna bango kaye bana masamba eh, eh, severino mutu apesi yo mbote masta na nga sikoyo balida baza lokola bazala bana collège bosembo to boboto batie bango sikoyo na ekole nini ah batie bango kaka na ekole moko boye kaka wana mpo na boyanga problème Eh! botika kotya bango polémique botika balinda bango bakojoue mpenza na nko mpo balakisa bango ke ah, bomoni bobenga kaka biso ti poso ba biloko te bobenga bato ba biloko ti nayebisa bino vous allez souffrir vous allez lire les nga baresi bazalaka nde nayeba sekra ndako namema biloko nyonso namema nyonso nayebi te peut-être Bellevue oyo soki atie nga plainte yango ya soto lokuta nayebi te tellement amona nga kala ye peut-être aza besoin tokutana ye boye fara fara aza besoin amona nga soki besoin benga nga benga nga ti sisa na bino mpe bokoki koinvite mpe babiso mpe tocontribue ya Bellevue TV hein sans tricage sans haine bopesi biso mpe bainvitation mpo biso mpe toloba maloba tosala mpe mosala elongi na ngai ekota ya Bellevue TV na tourna na film mon droit c'est mon droit le droit d'auteur obenga nga mpe na ye mpe na 6 ans bopia nga mpe enveloppe ya remerciement parce que j'ai contribué Eh, namona batata moko ejova kala eh. Baza kaka so oza na besoin omona nga mais cherche par euh, quatre chemins et donc il faut omona nga devant justice e osala wana neti nini nga na otolia ofaire souffrir nga par exemple mpo na obima na nga kaka mais sikoyo faire souffrir nga nga kutu ya bakanga nga na makambo ya bolo ya kuna ntanga komona ete o makambo kuna ayeba te yo moto mpo oyaka mpe ocontribue mwa quelque chose oyo lelo mokili babetelaka yango ntango ya ingrat opesa no kaka mwa 150 150 yango mpe esunga nga na ignora yango te naloba yango jour et nuit Ozalaki wana mpo oyebaki ya Barezi mbila soldat okoka koprotege nga te oyoka biyokayoka ya bato. Omoni nde nakenda nde nakoma opesa mpasi okokaka te otala e eh, barezi mpenza mwana nga mon fils me mama osali mabe nga mpe nasala yango mpo na punir yo napesa yo punition mpo nde nini oyoka bato obosana bolamu na nga bato wana bolia kutu te bomela te me biso tolia tomela totonga mpe toparti ah nasuki awa tosuki awa mpenza tosuki awa manike tika demer ko demer c'est ma fille tika ye tika demer tika demer yokela ye mawa bobunda malembe kuna epa aigle fally ipupa est victime félicitations na masanga valdi tambo namoni kaka ekoti c'est comme ça Hans Luzolo le fantomas aza na milulu ya monene na poto donc soyez là nombreux euh, soyez là mpenza bomona théâtre en live aobeta arena premier comédien abeta arena na ye parceque sila mpe aobeta arena mpo aotya date mariage ya mams kala te epuis bomona mams kala te bebe azoya bebe ya bakouk Eh! Mama eh! Mama eh! Mama eh! Bebe abakuke! Beta ye toro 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 beta ye toro toro sila bisalu tuta ye toro toro yagola yagola abeti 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 mon ami 12 eh, Bellevue olobi olukela na kovo d'or mwana wana kovo mokuse ta libandi ala baswafe aza na mposa nzoto a besoin mpenza ya mibali ebele na vie na ye basala ye baboma ye kovo korécupere bandeko na bamabandi wana ti bango bamakudala ti zwa bango bosala obengi bango kaka 4 encore oza na baposa nzoto ebele comme ça baye kaka bakoti ma moko oyo azosimba matoi oyo azosimba monoko oyo azosimba nyonso tout eh, kovo belle nana olingi nzoto hein okokufa mabe mwana okotubela tu vas lire l'air bacampagne nyonso bosala mabe contre moi vous serez déstabilisé un, un l'une après l'autre L'une après l'autre, vous serez déstabilisés. Nabaka Dieu, cher Dieu. soki na likambo oyo nasalaki mabe mpenza na oyo kenga mo nabosani rappele nga so rappele nga ke natiaki teti seigneur puni moi mais soki nayebi likambo te seigneur agit bafausse makambo olukela nga esimba te je suis un enfant de dieu nafingaka te yango na bo Bellevue emporte sur base de quoi nafinga na Bellevue te ni yo nde bafingaka yo nde bato mosusu oh makolo poussière oh soki nakofinga ye te jamais de la vie on a eu à passer de bons moments nga nazalaka inhumain te eh, moi je suis pas inhumain mais je suis dans la vie d'humanisme naa na sens wana bomoto nakofinga ye te na recadre kaka mwa quelques points nga nakosala makambo te lokola bazoba basara nde basala boya fingi sila soso yaka te mpo ekolongola nga mpe loto so nabi bavi makolo poussière elongola nga eloo te mai nakosala yango te nakosala yango te bomonake yango nga nazala mwa bomoto e naotala naozonga mwa nsima mai bino so boyela bato botala yango ata bomoto yango te bino so boya boya mpenza e bobanga mokili e nasuki awa mpenza merci ya martinez sal merci na bato nyonso batali biso numéro eza affiché na écran bobenga bopesa biso baremarque basuggestion euh, brazzaville tokoya exemple tv mobimba toya na brazzaville na martinez de sal réalisateur na biso ya bogar ya lox aza mpe marie te bato bakala basima bakamera baboya ah. bolandaka mpe biso te bomonaka kaka boye boyaka mpe na bato ya nsima kamera bazalaka mpe somo donc voilà numéro eza affiché wana bobenga biso mpona baremarque basuggestion bapublicité oza na besoin baanime mariage collation na yo exemple tv eza wana mpona kosala couverture ya événement nyonso tozali bobenga biso baremarque basuggestion esala bien merci à tout le monde bato oyo batali biso de partout ailleurs moi je vous aime donc euh, nalingaka bino ya trop nayebi ke bino mpe bolingaka ngai ya trop tocontinue kaka na lire wana bisous bye bye bonsoir chez vous bonjour. Bonne fête de la femme à toutes, à tous, à toutes. Oui, à toutes. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu na bato biso baestoka biso mbongo na nzela. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akiemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka Nada, encore ekomi ya sans perruque boye, fo bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.